Mais problème eza te, topesi bango bonne chance. Jusque là omona miniti oyo bebe abotami sika, ayebi ata lisumu te. Soki okoma opoza bebe mpo na nini? Na miniti oyo moyen kutu tosala tocritiquer eza te. Oyo tozosenga nde, les choses doivent s'accélérer. Bapesa biso mokolo oyo boke na parlement, tozozela toyoka programme na bango. Wana eza mpena oyo na biso vérité ebimi déjà, toyebi bato bakotikoti. Toyoka sikoyo, toyoka sikoyo programme ya ye moko Jean Michel, bapriorité na ye eza nini? Ok, eloko ya liboso, priorité de priorité oyo chaque jour Congolais alelaka, eza kaka moko: panier de la ménagère. Mama, soki okende miniti na wenze, otuna baprix, okokoka te. Donc soki oza na 3000 francs, okokoka kolesa ndako te. Donc biloko eza tellement ya komata, bampiodi ya 500 kutu nayebi te, désolé, koma so ndakala. Donc biloko eza tellement ya komata, pouvoir d'achat ekomi réduit. Donc priorité ya liboso ezalaka nde wana, libumu nanu, oyo tobengaka panier de la ménagère. Ntango balobaka social, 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 eloko yanglobaka social eza nde alimentation de base, bato balia badenrées, biloko mike mike wana esala bien. Mais bapriorité par rapport ya taille ya gouvernement, mais c'est un peu aussi long par rapport que tosatandaki na 45 à 48 membres, par rapport ndenge ezalaka 64, maintenant tomoni 56. Ozomona, bon, tosala, c'est déjà bon. Tomoni baéliminer déjà moi nombre ya bamembre. Toute chose, ça vient petit à petit, hein? Ça fait déjà du bien. Mais ce qui est important, tomoni totikali kaka na 9 membres ya ancien gouvernement. Oyo toza nango sikoyo de plus esali bien. Donc beaucoup de félicitations. Tomoni bafille, hein? Tomoni moi plus de 11 femmes, ça fait déjà du bien. C'est la première fois tomona bafemme boye na gouvernement. Oyo bazalaki na 66 ministère wana ya Ilunga Ilukamba, totika mpe koyeba bango te, bando basala nini, bazalaki banani. On peut même citer baGermain Kambinga, toyebi mosala na bango te. Donc ebele bazalaki wana sur 66 wana, ta mosusu 10 kaka oyo baza repris nde bando basala mosala. Le reste wana ezali nango kaka portefeuille moko ya pamba, balie mbongo ya mboka ya pamba. Mpo na nga kutu na kosenga IGF alandela mpe bato wana nyonso, mpo baza bato moko balie mbongo ya Congo pour rien. Bazalaki mpona kosatisfaire baautorité morale na bango, basalela mboka te. Mais cette fois-ci, avec Fatshi, avec gouvernement oyo ya Sama, tozo espérer ke baza wana mpona kosalela mboka. Na kamwa soki banome ministre, feti esalama. Donc eza mamukutu ya feti te, eza lokwa tâche moko nde bandi bapesi bango, lourde tâche. Baa na mission moko impossible fo basala mpona kosalaka pepe asepela, se retrouver na mwa temps moke oyo etikali par rapport à batante ya population. Bonjour. Lelo tomoni gouvernement oyo enfin ezelaki ya union sacrée ya Sama Lukonde esili kobima. D'abord, impression par rapport au gouvernement ezali? Vraiment, j'ai beaucoup des émotions. Vraiment, mon impression aussi, je suis très très satisfait. Félicitations, monsieur le président Fatshi Béton. Autrement dit, les Warriors, maître des Warriors. Omoni ntango balobaki gouvernement des Warriors, il faut tozalaka patient, parce que tozeli, tozeli, ntongo mama azolamba, ntungu ezobeta trop, soif akolia, mais tosanti ke biloko ezalaki ya malamu. Je suis vraiment très très satisfait ya komona gouvernement oyo, hein? Gouvernement actuel ezali na 57, 56 membres. Non, par rapport ya taille ya gouvernement, mais c'est un peu aussi long par rapport que tosatandaki na 45 à 48 membres, par rapport ndenge ezalaka 64, maintenant tomoni 56. Ozomona, bon, tosala, c'est déjà bon. Tomoni baéliminer déjà moi nombre ya bamembre. Toute chose, ça vient petit à petit, hein? Ça fait déjà du bien. Mais ce qui est important, tomoni totikali kaka na 9 membres ya ancien gouvernement. Oyo toza nango sikoyo de plus esali bien. Donc beaucoup de félicitations, tomoni ba fille, hein? Tomoni moi plus de 11 femmes, ça fait déjà du bien. C'est la première fois tomona bafami boye na gouvernement. Vraiment, je suis satisfait, je suis satisfait. Donc le pays a beaucoup de tranquillité. Donc toza na tranquillité osakana te. Franchement, ezosala bato nde mpasi na zuwa. Oza comprendre, bato ezosala bango zuwa parce que eza na baémotion ebele. Basatandaki te, bandimaki te. Oyo baloba, baloba na bango so eza te. Gouvernement ebimi déjà ya Union sacrée, donc le train est en marche. Priorité oyo tokomona gouvernement asala na ministère ya santé, Ministère ya santé na économie, yango tomoni. Vraiment, naopesa mbote na papa na biso Eteni Longondo. Bon, ça ira, ça ira. Biso mpe tosatandaki tokomona ye. Bon, eza kaka baréalité. Mais ministère wana, moni tous les deux ministères wana basala yango bajete. Actuellement, vie actuelle toviva nango na RDC, ministère ya santé basala nango bajete. Kuna tokoyoka teke oyo badétourne, oyo basali boye. Santé, la santé n'a pas de prix. Comment to banomona bamagwi na santé? Eza na sens te. Il faut santé, bato basanti ke baza à l'aise. Économie, parce que bamemela biso social, tosanti ke toza kitoko. Ozo comprendre, déjà ça me fait du bien. Tozomona bamama bazali babaye na environnement, déjà c'est bien, c'est une bonne chose aussi. Mais na Union sacrée oyo, toyebi ke bato ebele mpe babundaki mpona yango, bazwi te. Lokola Frank Diongo, bato ebele bandaki kos'attendre ke lelo mpe abima mpe azwa mpe parti na ye, bazwi te. Yo koloba? Bafrank Diongo bazali, bapère na biso Basile Olongo bazali, hein? Baza ebele. Gouvernement eza te ke non, eza te ke bazwi te. Toza mpe na bamandataire, eh, mama, toza na bamandataire. Bientôt là bazobimisa susu liste ya bamandataire. Bamandataire baza ebele. Bato nyonso bakoki kose retrouver na liste ya bamembre ya gouvernement te. Ce n'est pas bon. Oyo azwi te to oyo abimi te, bango nyonso baya bana ya mboka, baza wana mpo basala mpo na bien ya peuple congolais. Bazala calme, parce que tokozela tomona mpe liste ya bamandataire. Soki ebimi, ezala mpe kaka malamu. Mais je suis sûr et certain qu'il se retrouver, parce que tomonaki liste na ezalaki. Ça va, merci à vous aussi. Lelo tomoni gouvernement ebimi. Enfin, tozelaki mpenza ya mingi. Nde balobaka kaka, quelle que soit la durée de la nuit, le soleil finit toujours par apparaître. Mama. Lelo oyo, depuis lobi, gouvernement ya Samba Lukonde, nouveau gouvernement ya Union sacrée ebimi. Pression na yo d'abord ekozala nini mpona yo? Merci, mama Christine, mpona motuna na yo. Eza motuna mo mpena esepelisinga makasi, mpo tomoni na coalition ya FCC esalaki 7 mois. Ah, donc patience ya 7 mois elekaki ebele. Tuko tokokomata na 3 mois te, 2 mois déjà, posama eleki ya makasi. Yango tosengaki donc bakende mbangu mbangu. 2 mois toza na gouvernement Jean-Michel Sama Lukonde Kenge 1, Union sacrée. En tout cas, nasepeli ya mingi, mpo omoni kolobaloba libanda ezalaka bien te. Kota na kati, oyeba bavérité ya makambo ndenge elekaka. Moyindo Nzangi na kati ya terrain, Lutundula na kati ya terrain, Bazaiba na kati ya terrain, bachérubin, Chérubin na kati ya terrain. Donc elobi nini? Elobi mpo na nga déjà, omoni, napesa exemple ya club moko boye, Paris Saint Germain. Soki Neymar aza blessé, Paris, bien ke bape azalaka, mais baregretaka mpo mutu wana apportaka plus. Mais jour babika, Neymar abiki, akobeta, déjà baparisien bazalaka au zénith, moral emataka. Donc bafigure oyo bakoti wana, mpo na nga déjà nayebi ke bayebi mingi, expertise evanda. Donc makambo ekozala kitoko. Mais soki nakomona mwa moke faiblesse, parce que eza œuvre humaine, hein? Œuvre humaine ezalaka toujours na mwa baimperfection. Namoni côté ya kofusionner baministère, kotala na moni yango te. Na remarque élevage, agriculture, pêche eza toujours divisé. Or ezalaki parmi biso, fallait bafusionner yango. Jeunesse, sport et loisir, ndenge moko, batiki yo kaka na ba division. Il fallait bafusionner yango. PTNTIC, numérique, innovation, il fallait bafusionner yango. Donc kota na komba koko fusionner yango te. Tomoni mwa donc, hein, écoutez biso moins cher po eza baministère mosusu, il fallait pene basangisa yango ekoma moko. Elekaki pene ebele, ata mpe 56 wana na ndenge mabe te. Sur 65 botiki na bolongoli ka 9 pamba, eza toujours ebele. Fallait bakita tina ba 48, tina ba 48 wana pena esengaki pena chiffre ezalaki na ba 40 et quelque. Mais problème eza te, topesi bango bonne chance jusque là. Omona miniti oyo bebe abotami sika, ayebi ata lisumu te, soki okoma opoza bebe mpo na nini? Na miniti oyo moyen kutu tosala tokritike eza te. Oyo tozosenga nde les choses doivent s'accélérer. Bapesa biso mokolo oyo baokende na parlement, tozozela toyoka programme na bango. Wana eza mpena oyo na biso vérité ebimi déjà, toyebi bato bakotikoti. Toyoka sikoyo, toyoka sikoyo programme ya ye moko Jean Michel, bapriorité na ye eza nini? Ok, eloko ya liboso, priorité de priorité oyo chaque jour congolais alelaka eza kaka moko, panier de la ménagère. Mama, soki okende miniti na wenze, otuna baprix, okokoka te. Donc soki oza na 3000 francs, okokoka kolesa ndako te. Donc biloko eza tellement ya komata, bampiodi ya 500 kutu nayebi te, désolé, koma so ndakala. Donc biloko eza tellement ya komata, pouvoir d'achat ekomi réduit. Donc priorité ya liboso ezalaka nde wana, libumu nanu, oyo tobengaka panier de la ménagère. Ntango balobaka social, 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 eloko yanglobaka social eza nde alimentation de base, bato balia badenrée, biloko ya mike mike wana esala bien. Mais bapriorité mosusu ezali sécurité. Na Oisha kuna, toyebi ke chaque jour bango mosusu une semaine yango yawa bango na MONUSCO ezosimba te, trois morts déjà ba Beni, Rutshuru, zone wana Walikale. Donc en tout cas ezosimba kaka te, sécurité ya peuple congolais. Ntina Kinshasa awa mpe phénomène kuluna ezongi nango. Mama na biso, vérité pena, bien ke bazokanga batina bakanya makasi, mais heure tardive so mingo tambola kaka, ezosila kaka te. Eza la priorité moko. Éducation, tomoni na coalition gratuité ezalaki saboté, mais tosengi na Union sacrée bamaîtriser mpena cap ya gratuité, bana batanga, bana mpena bazala scolarisé vraiment. Donc bamaîtriser mpena cap wana. Mais komonanisa mpe bato ebele babuni na kati ya Union sacrée oyo, babunzi ebele, tomoni bilongi ya sika baza ebele, babilongi mosusu, bato mosusu baloba baoyo basala te, me baye mpona bilongi ya sika. Yo oloba ndenge? Mpo na bilongi ya kala ya liboso, nazoloba boye: mona ba bilongi ya kala, baoyo batiki bango wana bazalaki na baprojet na bango bainitiaki. Napesi na exemple ministre ya industrie Julien Paluku. Touti komona aza na contrat na ye asigné na entreprise ya automobile oyo Daewoo, Bacoréen bayaki, il faut bakotonga yango na Congo Central. Mais moto abongo, soki bolongoli ye, bato bapesaki ye confiance wana bakokende na bango mpe. Donc il fallait batika ye mpo amatérialiser projet na ye. Tomoni soki Kibasa Maliba aza na projet moko très nécessaire mpona kosilisa kolimiter vol ya téléphone, RAM, registre des appareils mobiles. Eza projet moko, soki bolongoli, continuité na yango ekozala difficile. Ata bapisu mabilu tomonaki. Lelo tomoni gouvernement ebimi, impression na yo eza nini? Oui, eza impression na ngai kozala kaka esengo, parce que eloko tobandaki kozela pendant au moins 2 mois, bato baspécule, balobi ebele ebele. Donc bamosusu balobi mpe azalaki na attente makasi ya gouvernement. Lokola ebimi, toza na esengo makasi ya komona nde gouvernement ebimi. Et puis tolandi na baliste baministre oyo baza nommé. En tout cas nga, de ma part, naza un peu satisfait, parce que namoni bato oyo batie wana baza un peu bato bakoki korépondre na posa ya population. Mais kolanisama, tomoni gouvernement ebimi, mais biso nyonso tolobaki boye neti baministère mosusu bayi basangisa yango mpona koempêcher que gouvernement eza na taille ya molai. Mais awa tomoni taille eza ya 56 membres. Yo koloba nini? Ah oui, par rapport ya élargissement ya ndenge olobi, par rapport ya koscinder baministère mosusu, eloko nga nasepeli nano par rapport à cela, malgré 56, mais cela veut dire na gouvernement kala bazalaki 66, oyo cette fois-ci baza 56 plus le premier ministre, je crois 57. Mais le problème, c'est quoi? Ministre neti ministre ya décentralisation, bascinder yango na ya intérieur. Eloko esalinga esengo yango wana, parce que tozalaki so na posa te ministère wana ezala mibale, parce que vu baventure tomonaki mambo ya Minembwe, yango moni naza na esengo par rapport nde bascinder ministère ya décentralisation na intérieur. À ce qui concerne le reste, c'est pas eza par rapport ya besoin, par rapport ya demande ya ba soi-disant bapétitionnaire nde bandaki koréclamer. Il y avait trop de réclamations auprès ya bapétitionnaire. Yango moni, vu baspéculation wana nyonso, nde esaliki ministère ezala baposte ministère es'élargir moke. Mais avec 56, soki baza kaka na volonté ya kosalela peuple, ya kosalela mboka, on peut faire mieux par rapport ya oyo bazalaki 66, basala eloko te. Imagine toi 66 ministères pour rien. Il y a des ministres oyo bazalaki na ministère, oyo bazalaki na 66 ministères wana ya Ilunga Ilukamba, on a toyebi, totika mpe koyeba bango te, bando basala nini. Bazalaki banani? On peut même citer bagermain Kambinga, toyebi mosala na bango te. Donc ebele bazalaki wana sur 66 wana, ta mosusu 10 kaka oyo baza repris nde banda kosala mosala. Le reste wana ezali nango kaka portefeuille moko ya pamba, balie mbongo ya mboka ya pamba. Mpo na nga kutu na kosenga IGF alandela mpe bato wana nyonso, mpo baza bato moko balie mbongo ya Congo pour rien. Bazalaki mpona kosatisfaire baautorité morale na bango, basalela mboka te. Mais cette fois-ci, avec Fatshi, avec gouvernement oyo ya Sama, tozo espérer ke baza wana mpona kosalela mboka. Na kamwa soki banome ministre, feti esalama. Donc eza mamukutu ya feti te, eza lokwa tâche moko nde bandi bapesi bango, lourde tâche. Baa na mission moko impossible fo basala mpona kosalaka pepe asepela, se retrouver na mwa temps moke oyo etikali par rapport à batente ya population. Mais komona na bilongi ya sika ya Sama Lukonde, tomoni mpenza bilongi ya sika ebele ya baministre. Bamosusu balobi baministre wana basala te, bamosusu balobi expérience vraiment eza te, bamosusu koto balobi na banome na baministre bana mike, mwana 27 banome ministre, akosala nini? Yo olobi mpona nyonso? À ce qui concerne expérience na compétence, ça veut dire moto oyo asali te, tokojuge incompétent te, parce que nana travaille te. Parce que soki tozwi exemple, bato basali 18 ans na gouvernement oyo ya Ilunkamba, il y avait des expérimentés makasi oyo basala na barégime nyonso. Mais donc une fois arrivé aux affaires, bazosalaka bameme baventure. Un incompétent, ata bopesi 100 ans, akosala ne kaka mabe. Ça veut dire oyo baza sika sikoyo, même mwana boyo baya 27 ans, ça veut dire c'est pas l'âge oyo epesaka sagesse, c'est plutôt mosala na ozosala. So ozaka au service ya bato, ata oza na 10 ans, okosala mosala mpe bato basepeli. Ça veut dire ici eza problème ya âge te, problème ya nombre te, mais problème nde ya compétence ezali par rapport ntango otya expérience na au service des autres. Ce qui tue ce pays eza mpo bato basalelaka mboka te, mais basalelaka peuple te, basalelaka nde baautorité morale na bango na bafamille na bango biologique. Ça veut dire so balongoli kaka hypothèque wana ya bafamille biologique, ya baautorité morale, baosalela nde mboka. Sala kaka bapesi yo tâche moko ya 100 personnes to ya 10 000 personnes, est ce que oza na ma ya courage ya kosala feti? Parce que oza na charge ya monene. C'est à dire souffrance ya population ezodépendre na gouvernement oyo. Tozelaki yango te mpona kosala feti, tozelaki yango par rapport ya battente ya population, mpo makambo nyonso nde bazoloba selon baligne nyonso eza en rouge. Ça veut dire bango baye nde mpona korelever défi ya monene oyo eza na mboka na biso. Ça veut dire batravailler. C'est pas le président qui gère le pays au quotidien, c'est le premier ministre qui gère le pays au quotidien. Ça veut dire gouvernement eza na tâche ya kogérer mboka au quotidien sous vision ya chef de l'État, parce qu'on a un chef de l'État oyo aza na vision kitoko ya malamu mpona mboka, mais bato bakomatérialiser yango ezali gouvernement oyo ebimi sikoyo. Batala ba âge te, batala expérience ekoyaka à partir ya mosala kitoko, mosala malamu. C'est ça un peu ce que je pouvais dire par rapport à cela. Merci.